Mais bayese moko ma mobala Fifi Siwati. Eh! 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 Boloba to toloba te. Eloko lokwa wana. Mpo nani? Baye bowele na bebe Buchu. Ngai. Bebe Buchu nde awelelaka na bato na ye. Nga te. Wana banzela na nga te. Bo nzela no nani? Okotanga koma madame no otalo na poto. Ta madame no nda otala. Okobomela kope. Okobomela kope. Alinga boma kope. Ba mama na boyi nanga. Obomela kope. Obutu na bango. Oboma kope. Oboma kope. Bino ba artiste bobonga otanga kombo ya basi na bino poto. Merci beaucoup bana poto bana mokili mobima toujours nete ebisaka bino chaîne na bino Congo Winner TV chaîne au santi Jésus na Nzambe batalaka chaque dimanche ya maman Sarah Kabundi la Cléopâtre mère boss 0044 maman na Gilles Vamukolo moto abotela biso Gilles Vamukolo fils ya maman sans oublier babi mikolo to wana la prêtresse babi Pierrette la mignonne Western Union babi mwasi première fois namona ye arapelanga bana Israël to bamona ye terre promise beauté ya mwasi osisi di bikolo ya semoule sans oublier mon vieux Clara de Bruxelles ya Clara de Bruxelles olekaka bango sans oublier balobi Blaise Nsala au gar hollandais garçon et puis ya Didier Matungulu tant naomona ya Didier Matungulu nazomona notre gouverneur Gentiny Ngobila et puis mon boss Abeda Chou Abeda Chou Abeda Chou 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 sans oublier babi Jonathan Ngaya cameraman de guerre babi mema biso na finale et puis Galor s'impose akoka Mobutu na montage toujours nous tokende lelo naza na petit sai babi petit sai nde makambo petit sai lelo fasi pike bato babi petit sai akoma na bina file tokobeta masolo tout lelo na petit sai sai oyo babi azwi lelo pouvoir ya fiston sai sai parce que babi fiston sai sai apesa ye pouvoir sai sai toza na ya na petit sai bonjour petit sai. Ah, bonjour Rolex journaliste international. Lelo toyambi yo na plateau na biso toujours nde tolobaka émission mbanga na mbanga toza na espace tout jeune Arnaud Situ babi mobali ya pembe beauté ya mwana mobali osisi di bikola fufu propre lokola Jesus 05 babi petit sai sai ndenge nini tozo comprendre te balobi bina fila peso voiture te omoni bina file merci napesi na mbote président bina file bina file aza mozwi ya pasi ayebaka esika auti O comprendre? Ata eloko bina fila apesi nga, apesi nga kaka pona, apesi nga kaka pona tambola. Journal lobi abisi nga te petit sai. Nde toyoke kinkole yo komata na jeep na range na nga te. Yo zwa zwa mini wana ya dekapo tambola nango kata kapo po ba jaloux baoka du douleur. Bino fila aza mozwi ya pasi soki otali na orchestre ne akabola bato ba musicien ne bakar yango wana eteyi mpe tomoni mpe ve na biso héritier Watanabe akaboleli mpe bato ya nsima mpe lelo bazwi ba marque ya X oyo ya liboso toyebi ke baozwa ba arrière epesa epesa ba idée ya bato mosusu ba, ba musicien mosusu oyo bazaza wana mpo bango mpe bapesa mpe ba musicien na bango mituka mais ngai naza comédien pire petit ya président bina filet pire petit ya héritier Watanabe pire petit ya Ferre Gola mais bina filet atali abi te petit sai nalingaka yo osouffrir trop na vie ya makolo zwa ata ist tambolaka nango problème. Mais ntango otangi Ferre Gola babi Ferre Gola abimisi pyromade mais bato babuda yango fort babi album esimbi te ayembi kaka neti Fally alandi ba cachet toyebi ke Ferre Gola aza moto ya barumba. Abi est ce que le padre Nika Boroni na moto ya yambo papa social ya koyemba lokwa tantine Fanny tosolola eh? Tosolola tantine Fanny aoyemba nini batie Ferre micro boye batie tantine Fanny ayemba ye oyemba na Ferre ye ayemba na franc congolais na franc congolais le baluka bato bayemba du ya musée ya yemba le président président kota du ya musée ya musée ya yemba eh ya musée ya yemba ya yembela batata ya yemba place ba luambo ba yemba Ferre Gola koti wana s'imposer ya ba blague te bozwa Ferre te lokwa so mwa mikate moko boye to mwana moko makelele to tantine Fanny keba Olex. Ferre aza le padre Anika Boronina libanga na Instagram. Aza le padre mais tomoni concert na ye fala beta soki wapi na Lyon concert ezalaki annulé mais tomona Fally Ipupa beta concert à Bercy. Casino de Paris rata. Te Casino de Paris tonga tobeta yango eza erreur ya papa mobwa libumu munene père anamelaka C4 ya mutuna eza na libanzi boye. Père yango nani? Boketshu. Mais Boketshu alobi ke bobeta ti 2085. Ah! Boketshu. Biso tobeta ti 2085. Boketshu yo. Boketshu banango babeta ti 2085. Boketshu nga pena natala yo Boketshu. Boketshu yo obunda nanga. Boketshu yo obunda. Boketshu yo obunda. Boketshu yo obunda. Boketshu omona mabele ndeni ngala. Omona mabele. Boketshu omona mabele. Omona mabele. Omona mabele. Boketshu na obeto mabe. Biso tobeta ti 2085 wana te. Oyo bavanti bosalaki so bomeki na ige bino file Boketshu na obeto mabe. Na obeta Boketshu mabe. Omona kobra. Omona kobra nde ebima. Kobra abimi. Abimi ye moko. Abimi. So Boketshu otelema. Omona pake. Omona pake. Yango na doza yango, faut na pengo bise. So na pengo bise, na doza mbamo. Boketshu na obeto mabe. Mabele na ngai ningana. Epesaka na beta Boketshu. Na obeta Boketshu mabe. Merci beaucoup balobi petit sœur ba obeta Boketshu tozela jour yango parce que TV za radio. Te na biso lelo le 4e. Lelo le 10. Lelo le 7. Lelo eza le 7. Lelo le 7. Au moins lobi le 8. Naozwa avion. Le 10 bagarre na Boketshu na Château Rouge. Pe na obuka Château Rouge maman nazongi boye. Wasko na omema obina file kaka. Te président mboka président Fatshi opia mbongo. Boketshu yo moko. Tolongola président Joseph Kabila alongwe. Totie mwana mboka. Fatshi be beton. Okayele biso. Boketshu keba. Na yo ya lola sokoko mutuka opiake wana epiake motema makasi otelaka so 2 litres. Keba, faites attention. Faites attention lola sokoko. Angola na oya te. Kasi soki Angola ba oboma oti. Na keluka nini na Angola? Eloko to nyonso to esesila na Angola. Congo Fatshi be tene na ye munene. Oye munene na Congo. Tene na ye munene. Bato ba déclarer ba salaire ezobima te oye munene ndenge. Papa, salaire ezobima na mboka. Yo kala yo mata so de mto. So de mto. Po mata so de mto. Yo mata. Ezalaka po mata so de mto wa so bo kenzela njili. O matini na ndobe so de mto. Mais lelo so de mto komi ah. O mona okita echa Fatshi beton. Beton. Bandeko baolia, baomela. Na mbongo ya Fatshi. Bo Fatshi mutu apesi bango mbongo. Ah! Bongo ya aolia, aomela za libre. Si Fatshi odiame ka nde ba odiame, a libre. Ba kati pe mnini. Ongo bude ba yo zaiwes. Mamo bwangi, eh abimiselo mamo bana balangi na bango mobwa. Ya lokwa na ndenge baswali bazalaka na kala. Mie mie kulibewe ba abenjango. Mais Fatshi abi bolingo tolingana. Okopoya Kongo ya bien. Yo zo mata so de mto. Apollo ba o. Obimisa munoko na. Fatshi béton. Petit Sey lelo toyambi na émission na biso mbanga na mbanga toujours nde tolobaka. Petit Sey lelo toomona Veno fiston sai sai alinga osala su théâtre te esalako ndenge nini awama trop publicité take toyebi ke yoza wana mpe na père spirituel na yo olandaka cachet ne esalako ndenge nini lelo fiston sai sai akoma onéglige théâtre te natuna ye nga moko na bive mwana naposa groupe nde zonga. Nabeta yango mpenza saisi ya mokolo na saisi ya mwa moke. Abi eh, peti na nga eloko nga na oyo bato balukaka nga da nazwi yango. Natuni ye nini? Abi poto. Bato balukaka natonga natonga nga natonga. Bato balukaka nakeye poto nakeye poto nga nakenda ale ya poto. Moto alukaka nazala motuka bien nga na motuka bien. Bana batanga place ya bien. Oyebisa na osala théâtre par rapport à quoi? Yo oza petit sai. Sala théâtre. Yango moni ve asala agence de publicité. Ocomprendre? Bon, moi teke eza ignorance parce que ye toyebaka na ba Jésus de Mbandaka, toyebaka théâtre moto efula ye. Te yango wana siko ngai naolinga na immortaliser fiston saisai. Oka. Okoka. Eh, bandeko na Mbandaka oye, wamona na bien place. Bandeko na Mbandaka oye, oye. Bandeko na Mbandaka oye, oye. Yo. Bemba mama na. Ponga na oza Yesu te yo. Yo nga na Yesu tu ayaka o. Bikata litoi. Mabela ba zabola kati eh, tika ye. Oh nani anga bima boye na mai ba na bloqué. Fimbu, fimbu. Ba zongi normal awanganaki, aba akosaki. Nga na na Jésus de Mbandaka ana penza. Donc Jésus de Mbandaka toloba sikoyo ya na bakanda. Te Jésus de Kanda. Poso toli Jésus de Mbandaka ya sikoyo na na Jésus de Kanda. Omona mpenza moto abimi boye omoni nde nde Petelo, Petelo angi akosa Yesu. Yo yo nyoka nakodame yo oye na ntango ya mabe na ntango ya faci beton wana nyoka wana oyesa nyoka leo abimelaka yo nyoka na odame yo oye na ntango ya mabe ntango ya faci beton masango ekiti na obeto ya mwamba. Merci beaucoup pour comprendre ce petit sai abidon masango ekiti mais masango toyoki ke na camp ka basoda moto baosomba yango et puis faut ozala na carte. Te wana carte oloba makambo ya Ken Piana bapia ya carte. Ken Piana wana obi carte makambo ya Ken Piana oyo Fabri Nzala abayeke Ken Piana azwa carte. So Fabri Nzala o Fabrica so toyebi ki afula président na bino bina file lelo bokoma ignorer moi ke boza ben grand. Afula ete afula ete ona na yebaka bina file na eh! Bina file ig full boss moto akaba dola akaba dola dola mais moto apesa ekomba full boss ezaka Fabricas azalaka ya full boss. So otali bango baka na truc na bango akali ya full boss. Omoni poso ya nguba ata tolia yango na se ya mai sukasuka leko otika aomataka ya likolo enge elakisaka chaleur eza kaka vacuum full boss tobengaki abukamika tonga terrasse diable lupangu na Jamaïque lupangu na, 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 na Matete lupangu na, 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 na Limete diable moto akaba mituka yango moni héritier Watanabe pa kabibaka yo bangaka teke bato ya Fabrica so okeba koto wana baobeta o nakeluka nini pa Fabri Nzala asila aza lokwa 5000 Zaire asila moto abimisi générique ya lokolo ekangi. Eh, ebeti wapi ebeti wapi ebeti wapi Fabri Nzala abeti babiloko ebeti te mais biso tobwaka nayebi bozotuna nazolandela nini azoloba aza na eloko te bato to ekomaka aza na eloko topesa danse na biso après toye na générique biso toza na ebeteli na biso babi générique na bino esimba te ekanga ezala mbanda na yo tire bajalu na yo tire banguna na yo tire tokotire bato nyonso ya mitema mabe oyo balinga baninga babonga te ndeti nalinga petit sa ya bonga te yo moko miyebi banani balingaka te petit sa ya bonga nabika yo moko tokotire yo relation nini ozala na veno Ken Piana ah Ken Piana bon nani na relation bien c'est mon vieux depuis kitambo mais le mo finga Ken Piana te na fingaki te na redressaka ye ocomprendre na redressaka ye bo relation nini ozala na, na, na ndeko no nani Grâce Tembo te nayebi ete ah te nayebi wa chel wana chel chel na roda ye Grâce Tembo azala chel na roda ye na baka yao. 1000 francs na odai wachelt. Bongo Filvete Mayamba. Ah! Asubaka, asubelanga na studio. Na lela. Nalamuka boye na bini, oh mtoki toni, na chebe. Nalumba boye. Oyo eza ndenge na biso baluba. Oh. Bongo Malika. Oloba kuna te. Foba. Foba. Wana mpenza oyeba manu ezalaka ekende ekende ba ekati yo desu te malika. Boser no Karine Mokonzi. Eh, la baronne. Eh, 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 eh. La baronne. Akanga suki belle. Akata suki belle. Aplante belle. La baronne. Depuis mikili ya poto. Abeta bango quartier. Teta. Atiki Fifi Bumbu. Fifi nani? Fifi Bumbu. Oh, Fifi Siwa to. Fifi Bumbu. Oh, azana na Bumbu. Fifi Bumbu. Oh. Mais ba se moko ma mbala Fifi Siwa ti. Eh! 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 Boloba to to loba te. Elolo kwa wana. Pona nini? Ba bo wele na bébé Buchu. Ngai. Bébé Buchu nda welela kana batu na ye. Nga te. Wa banzela na nga te. Bon nzela no nani? Okotanga koma madame no otalo na poto, ta madame no nda otala. Okobomela kope. Okobomela kope. Anga boma kope. Ba mama na boy nanga. Obomela kope. Obutu na bango. Oboma kope. Oboma kope. Bino ba artiste bobonga otala kombo ya basi na poto. Oboma kope. Wapi ano? Mama omoni awanga no na TV. Petit Sai. Mère otalo penda bo. Napesi ka mama Ricky Bizimungu. Na mama Ricky. Eh. Bizimungu. Mama Rocky Bizimungu. Ye. Petit Sai obimisa ba 20 000 autres pas bien affilé. Full boss. Mama Rocky Bizimungu ya na Dallas. Plus 1. Ya na Dallas. Ye ça ba jeter. Petit Sai le cause 100. Merci na fouti parler. So obomela ba relation ya bongo. Obomela lokwa relation lokwa ya papa Herbis JB papa Malongi député ya ba mama. Député ya ba mama. Député ya ba mama. Ya betanga ba passe. Mechola. Lali. Parce que petit Sai un jour raisonnable pe un jour faut bala moi si otya na palais. Oui, faut na bala. Faut na bala. Faut na bala. Obala quand? Na bala ta kan kokolosi. Po ba chéri ba lela na poto fort petit Sai. Na obala ta na kan koko. Na obala, na obala, na obala. So na mwasa poto na mwasa kini, o préfère obala mwasi. Mwasi nyonso oyo Nzambe aponela ngai. Oyo nyonso Nzambe aponela ngai aza mwasi na obala. So ntango bana poto bazoboya ba misele oyo babeta na poto, ba diaspora ba otelemela musique na biso ezokita. Petit Sai esalaka ndenge nini en tant qu'artiste? Esalanga mabe. Boketshu oyo nyonso aza papa ya libanzi, libanzi, libanzi. Eza Boketshu. Esalanga mabe Boketshu. Boketshu pwani. Toyiba nani? Obeta musique na mboka esimba te. Musique noka so bato baomela yango, baoyoka yango fo bamela gene. Musique ya Boketshu tozoyoka yango fo melaka gene. Nalanda te mama wana otambola gene. Nakipa te mama. Nalanda te na mibalo. Oka face ya mutu de baby. Bazanga mbongo. Oh, zele. Babila ya bongo. Apokei ozwi mama bato ya mokolo na poto. Oyabala mama mokolo. Abombi yo. Mama okomi kombata. Okomi kobundisa bandeko na moko Congolais. Yebisa mpenza ata omoyebia. Elwa nga na na Kongo na ke libanda na obundisa bandeko na nga ba journaliste to ba comédien. Esa ndeni. Message ni opesa pa Boketshu po to chiter na émission na biso. Message na opesa Boketshu, Boketshu otika libanga te. Mabeto saka na se efutama na se. Omo Mobutu abaka Mobutu sese seko kukuwendo wazabanga. Mais suka suka saki nini? Touta na poussière, tozonga na poussière. Kolinga te okufa liwa mai nde ozalaka libumu monene ovimba lokola ligorodo mabe. Sokola maboko na yo, tika moto asala mosala na ye. Oyebi obomi bafami ya bato boni? Babaka se na vieno wera ngo amema ba comédien na poto. Nakende ete petit sai yo sokende poto ngo ya kana aéroport. Okimaka na aéroport. Wana nga na batawera aventurier oyo eh, nazonga kuna na mboka wana eh. Nayobi ke Fatshi mboka ebongi te. Mboka ebongi na ngai nakima nde mbangu. Nakimi te, nazonga naya Kongo te, nakimi nde mbangu. Na poto. Nakimi kaka mbangu, nakimi mbangu na poto. Ne entraîneur abilima akima na poto. Oui. Nakokima kokima te, ngai nakokima nde mbangu. Mais nazonga kaka Fatshi be. Mokwato. Tombolo. Bongo vieno Koffi Olomide. Lelo na kamba esali yo ndeni namoni papa Koffi Olomide ake na kamba. Vakenda olongola masumu. Pierre moto masumu. Te, vakenda olongola masumu. So akutani pena na ye moko atala biyo masumu no leki ebele. Leka bi masumu no leki ebele. Dum dum bum. Apetwami. Mais babi kamba esilisa ba musicien. Yango oki ayemba cha cho. Ayemba chacho bongo. Chacho. Chacho. Chacho ezala kaka chacho. Yango wana. Mais babi le seul orchestre oyo ekobeta na poto eza Papa Chéri JB Mpiana oyo bakombata balobi ke le 31 décembre JB Mpiana omema orchestre mobima na États-Unis. Leader ya mofube. Yoyo, papa na yoyo. Mais keba bina file po ya. Babi bina file na batangi komo te. Babi bina file fo ba 2035. Tobandi poto na États-Unis. Akenda ye moko. Kaka kenda soigner. Bacha liste. Oza bomona. Merci beaucoup, c'était Petit Saï Saï, comédien Petit Saï Saï Salah Moussane bien. Bana poto en tout cas, beau soutenir moi mobalo, azana batala ebele, poto c'est la à bientôt ba Jésus de Mbandaka, azo zongi. En plus, na bana poto na osenga bino wallahi nzamba monga likolo na ndimi na koti kote bango bakotaka. Est-ce que yo okoka kisi Petit Saï? Na yebi kaka na koti kote bango bakotaka. Nga na yebi na famille no osimba kisi. Na yebi kaka nga na koti kote bango bakotaka. Nalobi te ke so nasali ba biloko na ngai esimbi te bakata nga liboko rien. Nayebi te ke so eloko na ngai esimbi te basala boye, mais nga naza sûr na travail na nga. Na nzambo nga asambelaka ya prophète Konde Paul Dominique. Ah, vous avez pas Paul Konde? Ah, yoka prophète Konde donc aliloba en tout cas wana vena vie na nga prophète Konde na kenda na palais na matete ve na kutana ne mais eh vie en tout cas aza sympa il passe au Na ji o nga na omela. Na meli ji. Nazwi tournage na caméra le cameraman na ya nazwi ji na tiango na caméra bafungoli action na prier ah loba nzambe so asalaka te nabima petit sai nasimbaki te nakangamaka na ba musicien nasimbaki te nakoma pe kofutela nasimbaki te bato ya poto bakabelanga nasimbaki te sikoyo nakesimba kisi mpona babilo na osala oyo ngai nayebi so vérité wallahi bilahi ve na nga oyo nayebi si yo na osala yango na décembre a au moins na décembre nde ezalaka nzembo ebimi oyoka mpenza ke na petit sai bagagi na ye na bacombo ya bato na okanga Ko bato bazela ba remix nini osala na ozongisa Jésus de Mbandaka. Mais kango nono Jésus de Mbandaka. Bandeko na Mbandaka oye namekaki yo déjà nazongisa so na mama na bana zonga na ndako tokomela gene na loso tomela tomela masanga kokwe okomprendre ale pesa biso biso na libala bamongo. Oh, Jésus oyo basalaka sai sai na mbali osombo wana libala bamongo. Libala bamongo. Omona mpena mobali azonga bebe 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 bebe. Est-ce que solola sai sai déjà parce que ça va œuvre na ye? C'est mon vieux, c'est mon vieux non sala. Mais mo budaka obi ke via sila o take na bémission. Wana za ve na nga ata na take to benga na take te na rappelaka ya za ve. Faut zongisa. Ba ke sai sai sila mutu tika na makambo. Te mais ve apesa apesa nga makambo. Sai sai okosila te. Yo do mona wera sila. Wera osila te. Sai sai afungolela biso nde nzela line. So otali nga petit sai otali masa na nga mobikisi biso tout wana nzela moko. Mutu akosa yo te. You comprendre? So mais babi masa no mobikisi azobela na Afrique du Sud, a malade grave. Bisimba simba. Ye pa simba. Petit Sai asimba eloko te. Ocomprendre? Azwa ne mpe mwa 100, mwa 200, alie, asali mpe nini, asombi mpe short, asombi mpe nini, asombi mpe basket, eh, mo mpe basket mpe euti nango mpe libanda eye, tozwi. Siko yo omoni eloko eboma biso ba artiste comédien, pressé, koenvier. Ah, ye ana namonaki na kanga mpe fo nazwa ka. Nga atambola na bina filet. Bina filet atambola na cortège, omona bina filet akoti bona poche abimisi boye, ta dollar ebele na envier dollar na te, na osepelaka na oyo apesi nga. Merci beaucoup. O comprendre? Na okotambola na héritier, na bima na héritier jour mosusu tokenda, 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 tokendaka ba boîte na biso tokendaka. Bien wata, ah, wata, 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 wata kabi 400 dollars. Mais nga na suka héritier kabeli nga 50 dollars. Oyo apesi nga na ya ngai. O comprendre? Ba, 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 ba artiste na biso balingi nde kolula, kolula, koenvier. Alingi yo wana na via lix te mais oluka lix na makasi. Osimba kisi. Mais so oza posa osimba kisi te, yaka na église liloba na Nzambe epa prophète Konde, Paul Dominique. Soki osombi jus, okoti ba prière, osombi jus. Soki bapesi yo jus ya kokoti te, jus ya, jus ya pétrole. Yo osombi jus, otie jus na mayi osokoli omeli jus. Ah, ve na nga, les gars journalistes, soki makambo no esimbi te, loba oza ya Nzambe te. Merci beaucoup, c'était Petit Sai Sai tokomi na suka émission na biso mbanga na mbanga international na yebi ke Mama Sarah Kabundi la Cléopâtre mère boss azotala et puis balobi Pierrette la mignonne balobi Western Union moi ça pesaka Western Union na kati ya Congo en tout cas Pierrette la place aza déjà c'est peine émission et puis numéro de contact et puis ba dédicace tokomi na suka ya émission mbanga na mbanga. Numéro de contact eza plus 243 84 444 plus 243 84 444 na bato oyo balingaka petit saisai na bato oyo balingaka mpe epuis ve na nga fiston saisai mavinga comédien ya mipesa apesa nde surnom fiston mavinga comédien patron oyo tu balingaka ye mwana na bino petit sai leki na bino yaya baleki na bino yaya ya bana na bino naolinga na immortaliser fiston saisai ataki aza vie eza te ke saisai akufi lelo petit sai aolinga immortaliser fiston saisai te eza bien te naolinga na immortaliser ye merci na bato tu oyo bakosoutenir nga ndeti mama Rocky Bizimungu depuis na Dallas obwake trop mama Rocky Bizimungu wana mama na nga mpenza mama Rocky Bizimungu alaka na Dallas ye alaka na États-Unis depuis Dallas nabosani te Airbus JB papa Malongi député ya bamama papa papa Malongi député ya bamama na Panama ve yeba déjà ke nabosani te ndeti ve na nga ferre nini ve na nga bina fili à partir ya jeudi déjà ve apesa nga 200 dollars po na immortaliser fiston sai c'est après pe ve na nga Airbus JB akoki tabi te petit na nga na obakiselo fei pe esalaka 300 po nasala nini nasala na promotion eh po nayebi ke lelo ya na chaîne na bino eluka napesa pe ata mwa système lelo oleki na ba chaîne ya télévision fo na napanza mwa lar eh, na Congo winner tozela ba extrait omona omona ngo yo moko omona mpenza lelo opesa bino ba extrait bosepela extra pamba bosepela bakokoma kobenga bino to na posa sala su film ngai na obetaka 3 films mais bagagi wana na obeta yo moko omona mpenza ekomaka te to wana pesa petit asala biso mpe idée boye asala biso mpe idée boye nabosani te ndeti yannick whatsapp depuis france wana mpenza motu na ngai aliaka na ngai tozalaka ne mpe awa na kine azalaka mpe awa na kin et puis die mayanga nzambe ya bengela ya tikaka nga te na cop wana na Angola eh, ye ye mpenza cop etali basket short nini koli mpe nde yaka asolaka na nga bien nabosani te Patrick Triphasé wana moto alatisako na kin eh, yo oyebi oyebi courant ya inga Patrick Triphasé et puis nabosani te Make Boins depuis France et puis Harmonie Arnaud Wambi. Long, Arnaud Wambi. Arnaud Wambi, long selon les cœurs. Wana moto abina wana pire vie na biso ya bureau ya bina file puis bina file Hugues et puis héritier Watanabe full boss Ferregola ni Kaburni na moto ya yambo Juvenal Matondo et puis na bosani te et puis na bosani te ve nanga belle mbongo Japon belle mbongo Japon wana pe su mutu wana pe mutu na ba musicien belle mbongo Japon bilambe belé et puis na bosani te Nixon boutique wana na kabelo Nixon boutique ye alatisaka so omona petit sai propre azangaka basket ya bien te azangaka short ya bien te azangaka singlet bien te wana ba ve na nga nayebi ke boss kanga aza ve na nga pe ya kala kala or pire argent pire argent pire Merci beaucoup Nixon Boutique toke pe na boutique ne tosala na émission toujours asola kitoko et puis ba fan tout botali émission mbanga na mbanga double Rolex ye toujours ndenge nayebisaka bino kaka iya viva et devient c'est le décès d'être assez chacun de nous balobi bosabone ebele ebele na Congo Winner TV bokozala desi te Jonathan Ngaya donc na caméra et puis balobi masta na nga Irano Kiala réalisateur ya makasi aza na assistance wana toujours tozalaka na ye et puis Galos Eposo akoka Mobutu na montage toujours bosabone ebele. ebele. La Cléopâtre, Sarah Kabuni, mère boss, babi teinture lokwa mabele ezanga mundu wana. Ah, mère boss, première fois namona yo, orappelanga bana Israël to bamona terre province. Bosabone ebele ebele, balobi deux fois te. Pierrette la mignonne, babi na kobwaka susu n'importe qui te, parce que solola basolola yo libanga eza mbongo po trop de baventurier, trop de lokuta, surtout bino ba diaspora, lokuta eleki fort. Na baye na kobwaka lisusu bino te. O masa moko ozela libanga ozwa te 0 sur 10. Babi Elomi la père noire, mama nabwaka petite sœur nanga Fifi Samu, Stéphanie Samu, Rena Samu, bafille crédible, et puis mon père Pablo Escobar akenda kenda. Balobi bosabone ebele na Congo Winner. À la prochaine, tokos.